Bonjour la famille, que la paix du Christ soit avec vous. Namut na vino gilma toujours na katia masolo. Bo partager vidéo, bo commenter, bo liker vidéo pour que ne musika parce que vidéo ou les a vidéo ya ko. Zongi sa mutu na nzela surtout maman na biso oyo. Jiso komone Gisèle, je pense komone za Gisèle. Maman oyo a fingi frère Patrice mako maman a fingi ba maboko mikuse. A incité ye alobi boye. Yo frère Patrice ozo sala ba miracle bato akobuka na baza kotambola mais yo maboko mike ozo ko kosambela te po nzambe apeso maboko milai. Quel injure bande ko na biso tozo kende wapi na makambo oyo ya manque ya connaissance na manque ya conscience na ngina detailler na kacha video oyo ba vérité oyo mama oyo aza koyeba te. Parce que ce botali ba vidéo na ye mingi na uti kolanda ye penda mingi lelo omega kotala soki azalaka nani azanani. Il se peut que mama oyo alobelaka makambu nyoso soki bolandie ne badeli azalaki combattante soki na vite soki azaka combattante soit akoma influenceuse soit youtubeuse na yebite. Parce que ba combattant ya lelo ba bosani combat tellement que bazomo na makambo ezo changer na Congo bakomi kobosa na bakomi bisalela bakomi bilobela soki musicien abeti baza wana soki muto akwei baza kuna soki politicien sale likambo baza kuna bango bakomi bakomi sika ba youtubeur au lieu ko défendre mboka bakomi basede ba déraper na makambo bakomi kolobela pe même makambo oyo bayebite bino bato botanga ka bible botala Botala ndeko na biso oyo babengaka Moïse kaka ya Bible wana. Papa wana avec tout mes respects père son âme si kaza azalaki mutu ali kukuma. Mais Dieu l'a utilisé malgré kozala mutu yanini yali kukuma. Pourquoi si ka mama oyo Gisèle aza koloba Patrice aza maboko mikusu ya assemblée po na ye? Pourquoi Nzambe? Pourquoi Moïse assemblée ki te akoma mutu akoloba bien kwa ke kosala makambo? Parce que c'est ça le miracle belé. Maman a dit que nous avons dit que nous n'importe qui. Ce n'est pas parce que Patrick, frère Patrick, m'a beaucoup mis poussé. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons Bible. Et nous avons dit que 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 nous avons dépassé à poto. Ba azuata na ya kufanda kana YouTube kolo babilobela sako sala meme ba nini ba recherche na zuka ka mutu moko example kaka ya Bible kaka oyo na lobi nani Moïse tobenga ka Musa na Swahili Musa Moses na anglais azalaki mutu ali kukuma mais Dieu l'a utilisé comme ça soki mama oyo azoye bate. Et ce qui nous a fait ça, la carte à faire Patrice, Nandenge Azali, Mabe Ezawapi. Au moins, c'est ce que je veux malchance. À force de beaucoup parler, on finit par pécher. Maman, ce qui est Kabila Zana pouvoir, Kabila Zana Moutou Mabe. Tshisekedi Zana pouvoir, Tshisekedi Zana Mabe. Na opposition, lelo, Fayoulou Kaka, Yedaka, Fayoulou Zana Mabe. Maman, Olingé Nini. Côté prière, aux offres battu à prière. Côté politique, aux offres à politique. Côté musique, aux offres, c'est que maman Olingi Nini. Même Moutouazan n'a pas infirme, aux offres à yé. Maman, est-ce que yo, ce qui est au bota, j'espère que vous en avez un. Oye, ce qui yo, le lot au boti ban à bazar normal. Et bon, au futur, n'a pas un yébite. Ce qui nous aime à laquelle yo m'a bien, à laquelle ban à nom m'a bien, à botape, ban à botape, ban infirme. Ozo yebate, tamu soko zala deja kokufa, me eloko zako tika na vi, ozo tika simana yo, ozo yeba yangote. Ozo tika tamu su libabe na famiye na yo. Juste pona kolukisa visibilite, kolo kobimane, ondire muto ebi koloba, na je pense que rate, barate obo zako sala na ba live na bino, barate obo zako sala na ba video na bino, eba ndakote ya bino. Soki bo zako finga basali na nzambi, ezana ba oya mabe bazali. Il y a bien peu baza.
Je ne parle pas des frères Patrice attaquer un chrétien fervent. Je vais défendre attaquer être humain. Être humain avec infirme. Yé, maman Oyo, est-ce que vous avez dit que Moutata mon côté a lingaka abotama na ndenge aza? Nengoza wana ozana ba defo oyo lingaka. Soki defo ezalaka te nde na zabou. Moutia mukuse babazai ose balingaka. Soki nazaki ata mukolo, moulaï. Yezape ba mileba ba moulaï nanga pele ki makasi. Soki nazalaka mwa mouke. Beya mounene pe aza ko linga aza la mouke. Ya mouke moutuna moutazana ba. Babiloko insatisfaction na nzoto. So ki yaye ya frère Patrice za na visibilité mingi toza komona yango, mama oza kolata robe wana, olati blouse, tamzu na kati kuna oza na ben firme oyo biso tozo mona te. Kaka yona nzambe na onde boyeli. Na kati ya nzoto na yo wana, na kati ya na se a robe na yo, yo moko oyebi nzoto na yo mama. Balobaka mutu na mutu ndaye baka solo ya kaleso na ye. Ata osali nini, okiko tiango parfait. Me yo mutu oyebi soki osukolaki, soki osukolaki yango te. Chacun connaît l'odeur de son caleçon. Maman Oyo, okiko finga na yo frère Patrice. Mais c'est parce que oza na ignorance na makambo etali Bible. Mais yo ata oza ko finga ye, aza infirme. Yo oza pe na ba infirme na nzoto na yo. Ata so biso toza komona yango te, mais yo moko na nzambe na yo oyebi ke naza na ba infirme boy. Po oza kitoko te. So totali pe kote kitoko oza kitoko te. Oza pe attirante te. Obalobaka mwasi ya charme, oza na ope charmante te. Si koza kofinga mutu, yo koza deja infirme. Soki muta moni koza kitoko te, donc o manke eloko moko, deja eza infirmite deja na nzoto. Me frère Patrice Oyo, afingi mutu te, avec le pe kila, le savoir, o savoir na ya muke aza nango, eza la ya bien, eza la ya mabe tozo mona ke, aza ko priye po na biso, eza la ya bien, eza la mabe tozo mona kameme aza ko yemba banzembu, o tozo ko sepela nango, par exemple, nzembo lokola bonjour. Nani mutu asepelaka na ngote. Banzembo lokola monduki. Qui n'a pas aimé de telles chansons? Frère Patrice, banzembo ebele o ebesa biso sika ba biso to ba seria ba 2990 quelque kuna tozoka banzembo frère Patrice ozoka na elengi. Vie aza koyemba. Asala ba remise nzembo lokola on me dit souvent que Jésus n'était pas noir, on me le répétait, il était tout blanc. Jésus était juif, il n'était pas de ma race, mais moi tout ce que je sais, il mourit pour moi. Nzembo wana soki yo édifié ayote, ça la chanson là a édifié beaucoup de personnes. Mais maman, avec tous mes respects, je pense que na minute oyo vous allez au-delà ya ba vérité. Nabi ke tetitesse ya congolais, une femme congolaise elle est teti ko le kamakambu nyoso na ba vidéo boye tu devais ne fils que te t'excuser ezana batu ba na on dire na live na yo bazalai ko pekisa yo ozolo ba pekisa ko lo ba pourquoi omoni caméra oyo mama caméra o toza ko mona zo cha liboso na yo e ko ki ko mema yo na place ya mabe e ko ki pe ko mema na place ya bien na yebi ke ezana batu pa ko se plan na vidéo oyo te. S'il vous plaît, bah albinos, ce sont des personnes comme nous. Pardon. Les infirmes, ce sont des personnes comme nous. Il y a personne qui a choisi de vivre comme ça. Et ça choix en Zambé. C'est Dieu qui a voulu que frère Patrice soit à la bongo. C'est Dieu qui a voulu que Nabota ma bongo. C'est Dieu qui a voulu que je sois à cette heure-ci, ici, au moment où je fais la vidéo ici. Et ça grâce en Dieu. Et ça grâce en Zambé. Maintenant, bino ba oyo, boleki Nzambe na grâce. Pona poto, pona bino, depuis que bokoma na poto, boko hiko fina mtu nyoso, pona bino soki ofandi okomi kolia, ozola kisabatu na video ke naza kolia na poto, bino na kongobo salabo, doke yo okomi bie kole kabatu, ke je te pardon. Na kongo ezana batu baza na posa ya gouvernement wanate, me baza limite. Soki yo ozwi chance ya kozala illimité ya ko s'exprimer comme tu veux, ne pense pas que mutu nyoso nda komi na situation wana. Mutu na mutu aza na degré na limite ya kosala makambu na monde. Ata soki toza na poto eza na makambu soki toki kosala te pona respect et puis pona dignité ya tradition na culture na biso.
Mundele ezana eloko akosala onga nokosala te bien que tozana na droit moko parce que ngai nazota la moi famille nanga nazota la culture bande ko soki manasa likambu nini nde ba jugement nanga bango kozala ndenge nini. Je ne peux pas passer na télévision jamais même si j'ai à manger na banda ko finga mutu oyo azana nzala, ce n'est pas possible. Ce n'est pas parce que je suis aux États-Unis, je suis en Europe, soit en Asie, ndena banda ko finga infirme waza na Congo. Maman, mutu lokola frère Patrice, aza na famille, aza na bana, ba moi si na bana. Ko kuzala infirme, eza choix na yete, eza volonté na yete, eza volonté ya Dieu. Dieu mutu asala ki ya zala bongo. Et puis ko komis ko sala ye bongo, nzambe apesa ye grâce ya ko yebana, nzambe atia el quelque chose au kati na ye yango aza ko edifier biso na ko yemba na ba prédication. Et puis soko moni ki aza ko prier mutu aza ko telema glorifier nzambe ke nzambe aza ko sala na kati ya ndeko na biso wana. Me yo mutu oza infirme te mama, oza soit disa oza infirme te menga na zamona na zomona ba infirme bele na nzoto me ba oba aza ko mona ko za normal. Pourquoi Nzambe asali kati na yote? Pourquoi Nzambe ne t'a pas utilisé na place ya nani ya frère Patrice? Pourquoi Nzambe ne t'a pas utilisé po sala ba gerizo wana yo mtoza na maboko mibale? Mais maboko Nzambe apesa yo a part ko lia ko pangusa nye ko kene misala osala ko sala ka yango nini? Mais frère Patrice wana na maboko ne amikuse wana aza ko bonde la po na yo po na nga aza ko changer vie ya bato. Papa wana oza komona wana eza azana batu baza ko linga ye bazo sepela faso ya kosala na ye. Et puis Nzambe apesie grâce tiso kaza ko vivre ti lelo c'est que Nzambe alingi a utilisé plus. Mais yo Nzambe yo muta Nzambe apeso nyoso apeso makolo apeso maboko apeso suka apeso nyoso ozo sale la Nzambe ozo sale la population nini a part buzoba na réseaux sociaux. Moi si mon bimba za ko sala pe video bi ngana azo sala pe live za ko le maman azana plus de 40 ans deux za ko mona azana plus de 40 ans afantiage ya ndenge wana. Et puis message ni za ko pe si za ko sala ba video ya boy message important pena makasi zake bo tu na e depuis abana ko sala ba video message nini o bino to bo landa kaye message ni important sala a part ko s'attaquer na mutu nyoso ye ataka mutu nyoso bango ola ko sala combat na bango tellement que ba koma na difficulté ko continuer combat komango e beba ba zale ko utiliser bango ba kom ba zozo ba mbongo na ndenge ya combat. Mais lelo combat tellement que sili ba zangi biloko ko sala ba tango ba zalaki nango ba tamo lelo e komeli bango kilo yango boza ko mona ba zole ki sata ko sala ka ba analyse na makambu nyoso soki lelo muto alali boya alali munoko polele akoya kusala analyse chisekeja pesi mwasi na ye bize asali analyse mutu lokola jone nani oyo Obama apesa mwasi na ye bize na public sana jamais causer des problèmes. Bill Clinton apesa mwasi na ye bize na parlement na bango e koma esala ke probleme ki bino kaka bize ya pamba bozo sale lango emission bozo ben bozo ba mboka nini bino esika bofani na poto awo ba bize combien pesa maka penda na balabala par jour combien de bises de pesa maka otala bantu ba koloba eza wana eza poto ou bien wana eza ba politiciete na uti koloba bipi nani Clinton nani oyo Obama baza ko pesa basi na bango bise ya public sana jamais di cause problème. Est-ce que mutu soki okomi président okomi homme d'état oza na droit ya vie na yote telema ke mobutu akanga biso na dictature moko boye to zalaki na capacité ya kufungula miso ya kuvivre makambu susu to koma limité to lobaka bilobela yango esika mama oyo bilobela na ye ekomisie na place ya mabe okende kofinga infirme okende kochola koseka bible pekisi makambu wana te soki aza chrétien est-ce que bible pekisi te bo ata musulman ina kosepela na biloko wana na korani ne komike fo koseka ba infirme. Mamba mama ya boye na yebite et puis toza koloba so bolandi ba mission na ngala lobaka Congo ezanga na ba influenceurs pena bazala kate mutu oyo falaka za la influenceurs ya makasi na Congo eza Karine Mokonzi grâce mbizi ba eshua ba fanda pena na réseaux sociaux pendant des années
mais eloko ya malonga oyo to vite to zina maboko na bango ezate ba inflation na ya mibali na ebite soki baza parce que mutu nyoso za journaliste ya musique ya musique ya musique ya sport musique sport oya lo baka pena makambu ya kotele makeno ko ba jeune faut ko sala kaboyi journaliste faut azate je suis la seule personne na chaîne mususu je suis la seule personne na chaîne mususu na nga ya Gilmas coaching naza ko motiver ba jeune o bazana ko so ke na Europe na ba, na Canada place nyoso ndenge nini ko sala pona ko longwa na ba zone de confort na bango bazua ba risque wana ko kende ko yeko la libanda po un jour bazonga na maele wana na Congo je le fais dans d'autres chaînes o ya Gilmas coaching so boke kuna pe bo s'abonner bo partager kuna ba video bo pesa nga force kuna parce que mboka na biso eza na posa ya batu lokola nga bato baza na posa ya ko éduquer ya ko pesa espoir na ba jeune ya ko éduquer ba fiche ba jeune ya ko pesa ya ko motiver bango ya ko coacher bango ko zala positif na vie eno ba buzoba ya boye o mama mubimba moi seza ko mona ke za ko nuna zo ke na ko nuna mais za azana na tendance ya ko finga bato Bino bolo baka toujours ba kino baza la kabo mais maman oza kinoise était hein oyo oza kinoise était au monisika ce n'est pas seulement les kinois elle est kinoise qu'il faut des désordres même maman bo il faut la mutu katango bi ba uvira wana oyo soka za uvira te faut la mutu katango bilobela moko ezanga position oke ne kufinga mutu infirme et puis aux autres bangos aussi ils se font ils peuvent mis nous peinent mis sous ma case na téléphone en gros paye yakala maintenant nous avons Gilmas on se revoit dans des prochaines vidéos mais en tout cas partagez vidéo commentez si vous avez des suggestions bon tu n'as pas qu'à nous suivre